IDPS viva. Ah, Togosenga na balanda biso, lokola maman Annie Lumbala. Oui, a combien biso pour la nouvelle génération. S'abonner à la nouvelle génération. À partir de semaine à samedi. On va dire à tête il y a une émission la nouvelle génération. Mais s'abonner, Togosenga biso sobo s'abonner à la nouvelle génération. Ah ouais, madame maman. Ah, madame maman. Ah, moi na popi. Yaya, faut dans la Bolingo. Ah, on a fait c'est la vie au Messi. Aratakate. Messi a son compte à moi pour acheter Messi. Pas de bêtises. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Mwana mama! Mambu maso! Lelo batu ba comprendre que pour na vivre bien, il faut l'année la capé politique yambo. IDPS viva! Parce que ezana bisusu oyo bazo sibi augmentation ya kabira mais akipaka makambu ya Russie na Ukraine te. Tango ebeti ayebo yepe kabira ema. Emati. IDPS viva! Lelo oyo! Soki ozolanda politiki te mukomususu kozala sipui olamuki boye batutu bazoki masansini yoko tuna te yoko kimi sansini IDPS viva nalobi na kombata na miniti oyo toza na situation moko oyo biso tu ifo tozala lisu likolo ya malgré tozotala makambo ya este mais totala pe na nsima parce que batu wana bakoki kotrouble vigilance na bi IDPS viva nalobaki yango banda kala batu wana nde eza boye bozolanda makambo ezoleka na Kisangani bazokanga kokanga na kokanga apa kokanga un professeur ya université bakangi un colonel batu wana bazakaka na Kisangani te bapanzanaki partout IDPS viva soki tozongi na 2018 avant élection chaîne internationale elobaki ebimisaki na baimage Kabila kotisa basoda bauta bikote ya este wana bayana babanière toza na baimage wana ebele la plupart ya basoda bakotaka avant élection oyo na bachaîne ya mindele balobaki ke makile kotanga na Congo mais fati ya kota basoda wana kote basonga tomona bango te IDPS viva basoda wana kote basonga biso na bino aske tomona bango donc basoda wana na minute oyo yango bautilize yango na minute oyo biso toza na devoir ya kodenonce mais kote baza tokoloba bango na caméra te mpo nde tozalaka boye bango mo mpe balandelaka IDPS viva parce que kote bango baza mpe bafongoli batv na batelefone baza concentré bazolandela lokola liopard alingi abeta pena IDPS viva alors kote baza wana tokenda kopesaka na service compé mais tolobi déjà la minute au baza ebele omoni nalobaka président de la république atikala jamais kopêtre bataille nalobaki décision oyo ekobima lobi ekozala surpris bato ebele bakozala surpris na yango bino moko bomoni réunion ya conseil ya sécurité oyo bomonaki kashuanta DG ya DG mazalaki wana po DG maza na musala ya kosala na minute oyo IDPS viva musala makasi bazalaki wana mais résolution ebimi esalinga bien bakase tous les accords nyonso Congo asigné na Kabila baaccord tout ya ba 2013 baaccord tout ya ba Émirats IDPS viva yango na mission na minute oyo oza na devoir ya kosoutenir mwana mboka Fatibe kosela te mutu mususu biso moko tozwa le devant gouvernement ezosala ya ye population biso mpe tosala ya biso mutu tu te ayebi kobeta munduki na likobamba libanga tobotamaka na ya IDPS viva bien parler alors biso na bango nde eza boye ekomi opesi mbongo abo mwana nyonso azwaka makasi soki ayebi ke papa na ngai azalaka mpe moto ya makasi biloko ezosalama na minute esalamaki na ntango ya Kabila omona population détermine na frontière wabi tofongola tokota na Rwanda IDPS viva soki ekomi boye c'est-à-dire aza si papa na ngai aza makasi awa bacommunauté internationale bapays nyonso ezokondane agression ya Rwanda mais MONUSCO on a ebisaka bino IDPS viva mais MONUSCO on a ebisaka bino MONUSCO wana jamais akoki kolinga kimia ekota na este du pays IDPS viva
parce que baya na 22 ans basali plus de 22 ans awa kimia etikala kokota te. D'ailleurs lobi bolandaki message na bango epesaki nganaka azoloba biso mission na biso eza défensive, donc attaque ite défensive. Il est pas sa viva. Ata na équipe wana eza na défense ya makasi metiesaka bibalongolaka ya yango. Il est pas sa viva. Na pesaka bino exemple. Tant que Monusco côté wana baza ebele guerre il fait zalaka pour se retrouver. Eza lokola awa na ville ya Kinshasa eza na côté moko te l'équipe onga bina ba roulage mais embouteillage esilaka. Esilaka te. Il est pas sa viva. Parce que mutu na mutongo lukaso na ndambu ya mbwe. Parce que Fatih a écarté la force Rwanda. Il est pas sa viva. Fatih a vivo ça la force régionale, mais la carte Rwanda, il est pas sa viva. Makambo changera déjà. Si si même Baluka Nef, Kalate awa na yebisi yo batu wana bako conjuguer le verbe le plus facile, le verbe fui. Yokambela. Il est pas sa viva. Moi encore yazanko. Na yebisa kabino loko moko ye ako échoué te. À part papa na ena, à part oya yebi papa tika biloko joso nanda. Nanda ku. Loko moko compliqué mba una liberté. Papa tika livre 800 pages. Il est pas sa viva. Première page comment déboulonner un dictateur ça dit ça c'est bé. Pour ça la mode dit ça c'est bêti. Deuxième page comment obtenir la majorité sa majorité en créant union ça. Sacré. Fatih abimaka président la majorité. A comment la majorité ndengeni. Oh le salami lobby l'Assemblée nationale. Donc il faut interpeller bango. Dans le bakango union so étranger ayaka kobimisaka kwa na mboka liboso a sacrifier. Il est pas sa vivant. Ceux qui ont taliba tu vas ba sanction. La plupart tu vas suivre sanction awa na République démocratique du Congo ça va na mboka. Mais ba étranger bango moko ba saka sanctionner te. Il est pas sa vivant. Est-ce que vous même vous avez la sanction? Oh, il y a une européenne. Mais ce qu'on a dit, quand il y a la sanction. On a dit, la sanction. Étranger, il y a un bon pousse, au moins, on a sacrifié Abimi. Ndenge moko to pekisaki Adolphe Muzitu ko kangamana Fayulu yebana ba invalider Adolphe Muzitu Fayulu atika libaje de perspective ajabe on favore ici. Allez, fatigue-toi. Information, personne ne dit pas de bêtises. Il est pas vivant. Il est pas vivant. Nalobi boye. Est-ce que tu sais quand malade? Nalobi étranger, ce qui est en mboka mission, na eko sacrifier moi na yamboka. Ce qu'on a dit à pipa batu baza sanctionné na Union européenne, na Union américaine, na États-Unis d'Amérique, au monde na kaka ba Congo. Est-ce que vous devez avoir la sanction ya Union européenne? Vous devez avoir la sanction ya États-Unis d'Amérique. Mais au Congo na kanya mazanza la sanction. John Numbi azana sa la sanction. Ndenge moko na Adolphe Muzitu to pekisa ki ko kangamana étranger wana. Tanda simisi tout. Lobi bolandi kombo ya Adolphe Muzitu ba invalida ngwa te boni ya Fayulu. Fayulu aso se kaye kuna lobi ozwa kate ozui. Il est pas viva. Viva écoutez bien les informations. Pour comprendre les batouana bataka na maélema. Mais toloba qui chaque chose a son temps. Awa tozi président de PRD. Pour kende na bino bongo tina lifo. La lifo bon. Oyo baso inga ba beta conseil na manti to kebisi bango. Il est pas sa viva. Viva. To kebisi bango des conditions. Soit tu vas annuler conseil, soit tu vas kebeta ngona bunaga. Bunanganda. Il est pas sa viva. Comment une distraction? Pas de distraction. Parce que la population baza bunaga na baza pe na posa bayo kaloye. Surtout to yo ki bokangi ba photo ya fande c'est OK. Il est pas sa viva. Ok ne bunaga. Bunanganda. Combattre azala na ya kosepela. Soko landi mingi ba posa liboso balobi boye. Soutien oyo Kagame zwaka libanda. Kagame moni ki afati ya botolia. Yango. Ayebisa Kabila jamais armée ya Congo ko kozala makasi. Et l'on Fati azo sala ke armée ezonga ndenge zalaki. Comment mutu asali 18 ans na pays sans unité mfar ya armée otobengi ba commando Kabila bomaki unité ya ba commando. Il est pas sa viva. Yo unité ya ba commando avion ezate ni parachute ndenge ni ba commando ba kobima na mbo. Ebele ya ba ozo mona wana ba blessé wana de guerre. Misusu baza ba blessé de guerre te bela ba sodo ozo mona ba koka.
ebele wana bakoka wana bazwi na masasi te bazwi na torture ya kabila ozosalisa bana bato entraînement ya kokita parachute mais para eza te avion eza te otindika bango likolo ya nzete ama ile pesa viva alors combattant toyebisi na minute oyo tozwi situation na maboko tolobaki mwana nkoya bangaka te parce que oyo kutu babengaki chine arambo autorité morale pati déjà commissaire mwana oyo ekoma soko ofili na mandefu eleli ofili na libumu eleli le 30 juin il faut te préparer maman na événement okangi rwandais simba ye oyo tokosala ye tokosala rwandais wana tokoloba na caméra te tosola yango na lito. Merci.